Mwana makutu malutantu vuba mumasa matia munzungu Whoa. Mwana Tumawila sedia kumwana tumawila ezaki omoni toza boye toza na droit wana toza na devoir wana ya korespecte basi na biso ya ndako tokolinga te toexpose bango moni deja ntango mwasi mo bauti libanda aye ayo manke mwasi no to amélange mwasi na yo eza deya porte oyo yo fungolaki Ce n'est pas de ma faute. oui yango na bon parfois je te comprends mais naoloba na yo réalité ezaki yo moto ofungoli porte wana epesaki ye nzela kota epuis faut koyeba environnement nini oyo yo oza place yo vandi na mwasi na yo oyo respectaka okezwa mwasi mosusu na même quartier wana koma toza na kini eza monene tona bacommune ebele grand frère okokende mpe kote mosusu ozwi osali makambo na yo osisi ozongi pale mobali ya malamu azalaka soki akoti te na ndako akoti soki abimaki mosala akei eza te ke oye oza na mwasi moko pembeni wana obimeke bango sete mwasi no C'est soni oyebi basi mosusu bazalaka moni tozala na bakartier bongo ozala osepeli na mwa fille moko bapetite mosusu bamonaka soki osepeli na ye ye azoluka akokanisa yo akokanisa ye bakokana na madame na yo yango kasi mamu na oloba donc yo nde faut koevite eloko wana koma yo respectaka mwasi na yo olinga na quartier je l'ai fait mon petit tala grand frère naloba nde moninga naza mobali leki na yo naza nano nakolinga mpe basi ata 10 ata 20 libanda mais pourquoi nazo se discipline nazo respectala na respectaka fleur eza teke nabangaka fleur mais na respectaka ye mpo ngami nabala ye respect oyo ye apesaka nganga mpe mpo napesa ye nakolinga teke na expose ye natika na libanda mutu fille nyonso akoya manke ye mpo nga mobali nayoki olinga basi libanda grand frère faut koprotege ye ok soni nayoki na conseil opesi ngai ngai na oluka na ye na ndako mais naoya na ndako yo koyebisa fleur te parce que so oyebisi ye aoluka sa lokwa neti ya bongama peut-être toya okuta le mosusu abengisi marusu mpona kosala tout possible ndenge eza boye ntango naoya kuna epa fleur ye na marus parce que naoka makambo ya bakekele yo mo bameso batiaka bakekele yo donc masa moko boye aza na mikili donc osa makambo wana kiem de musa obikona diem ke musa diem ke musa aza na mboka nini ana mikili ana mikili bon nayebi mpena mboka oyo aza te to na france nayoka kombo wana aza kaka baprêtre moko boye oyebi kaka babwaka ye mpe to diem ke musa donc aza vraiment bien parce que namoni déjà bacontener moko eyaki epa masa nanga liberté donc yango wana naoya po tosola yango bien po parce que liberté aloba ye na ngai diem ke musa wana asolaka bien donc ye bo basala makambo akekele wana alors ntango naoya wana naolinga mpe ozala wana po soki oza wana nayebi ke fleur po aloba mo eloko moko boye aolinga aloba te akosala lokola aloba mpe bien mpo nayebi na karater ye ozala nango oyebi nde nini omaitrise na niveau ndako ma problème eza te ngai na kalme makambo nyonso nasali défense to nakoteli yo tout ça eza kaka présence na yo mpo basola yango kaka eleka nango kua non en tout cas naoyeba nde nini osisa likambo naoyeba nde nini nasisa likambo parce que ça m'a beaucoup humilié vraiment donc esali bien te omoni babilo mosusu tomonaka tozomona ngo lokwa normal mais tovandaka mpe totala soki sikoyo yo esalami mama palaka nga abiaki pa tantine Angel Kabango bouquet de fleurs aute Paris ayaki ya Marius ayaki awa en tout cas ya Marius vraiment na otale boye papa ya Marius ana kimia te tonton chiffre alekisi ya Marius abi andoki ewenze fi mo azala na vei na bango iparaîtra azala na so na problème motu so mpe azala liboma eyebani te
akala ya Marius na nzela abanzo bundisa ye ya Marius azongi na ndako ayebisa tonton chiffre 9 tonton chiffre 9 azwaka part ya fi wana ebi babétise nyonso esalami page tonton chiffre 9 balongo wana place oyo bazalaka liboso wana kaka mpona makambo ya basi na baaveni wana alinga bavoisine mabe ata yo moko papa en tout cas toyebi te nga mpenza na kotana expérience ya vie ya tonton chiffre na ya Marius ata mposa mobali esilinga vraimen nazoyeba te nakoki kuta ya mobali ka ya genre tonton chiffre 9 to nde nini tonton chiffre 9 abayisenga mibali ya ndenge osakana te ya Marius akomi ntina niveau abi akanga biloko nazonga na ye ka awa akanga biloko azonga awa parce que trop c'est trop mibali bafanda bongo papa ata yo moko zela na explique eloko moko la mama bino bana na ngai oza kocomprendre lisusu sens ya vie te lelo Marius aza koya kopesa barapport awa mpona mobali na ye oyebi bien ke Marius ndenge azali wana mabala ye na mbongo mabala ye aza mwasi balokoti na balabala te zela nayebisa yo eloko moko bino bana na ngai mpo boyebaka te ata ndenge nga papa na yo naza kuna yokanisi libala eza malemba oyo ovandi kaka boye nyonso na facilité ama libala si eza lokola bilanga ya loso mpo okata yango bandawa ntina citambo eza awa te Marius nayebisaka bino tia na motu na yo lelo soki oso obali obimi na ndako na ngai okotika lisusu kozonga wana nayebisi yo malama matia na motu na yo ndenge abima wana akenda atia na makanisi na ye te ke nga soki nabomi libala nakozonga na ndako papa akoyamba ngai te babiloko nyonso barezo nyonso apesi wana o mobali na ngai tolongwa na ndako wana mpo azalaki na mobulu aza kolinga basi tala bino botunaka mama na bino te abetelaka bino ata masolo te singai mama na bino mpo tovanda ndenge tovandi boye ezalaki bitumba eriskaki ata bino bobotama te lelo ndenge boza na kati ya ndako awa ke baza kobenga bino bana na ngai mama na bino ayikaki mpiko abundaki mpo ngai nazalaki soki zaiko aza kobeta ifo nakokende ndenge wana te ifo nazala na motu moko akompanye ngai nakozwa mwasi na ngai na ndako te namema na bar to na concert tokende kobina ifo naluka cikweshi moko nake kobina na ye nalobi te ke eza exemple moko ya malamu to makambo ngai nasali na vie ekorere ye ya epa na bino te. Non chérie, attends. Bino bolobaki eza groupe WhatsApp, il y a groupe d'études. Mais ici, il y a Fifi Souti. Fifi Souti ici n'étudie pas avec nous. Non, mais tu es d'accord avec moi. Surex Makila. Papi Kunda, PKM. Et puis Londres. Est-ce que vous voyez que Londres pour aller paniquer bateau? Non, mais c'est normal. Vous avez un groupe d'études. Tout ça est en WhatsApp, groupe WhatsApp. De façon qu'il y a un problème. Mais vous ajoutez des gens qui ne font pas partie. Administrateur aza master na yo faut yebisa ye. Non, ngala nga okota mama kamwana te po bon mona ngalo kola na nazo se poser na babiloko na bango. Ah mais oui hein. Mais chérie, dis-moi un peu. Dans une proposition, moi, il faut lancer. Je ne sais pas comment est-ce que tu peux trouver. Moi, je me dis que il faut un studio, même si nous avons un studio, on a libre, mais je paye chaque fin du mois. Ce qui doit pour ça tout le monde, on va là-bas, on passe le temps et tout. Au lieu que Nayaka Awa ou bientôt faire dans la terrasse, tu vois pas que ça. Moi, maman, dans un anniversaire, Kobimarangai, maman, ça a trop jalouse. Pour moi, les hommes dépensent inutiles. Il faut que quand on que mon enfant dans le thème, on peut t'attendre. Mais chérie, c'est sexuel. Maman, c'est quoi le puis bien dernièrement, la zone guitare, maman, au programme à ma casse. Voyez bien, mais ils ont trouvé que proposition les a bien, dans le sens que. Au lieu de faire la balabala, oui, sa maman que non, on a que autant na ba mi na ngai tout. Mais nous sommes non, chérie. Mais ici c'est chez vous. Tes parents sont là.
Hein? Oui, puis maman bien. Non, mais... Maman, elle a un déplacement dans Haïti. Mais qu'on se les dise. Vous êtes sûr qu'il y a des fans de beau. S'il y a un sentiment qui me vient là, de t'embrasser, de te toucher, de te caresser, je peux le faire ici. Mais tout ça, on a déjà réussi yango na yebisi yo tia na moto na yo lelo Marius taza kokanga wana lelo yo yebi basi boni batelemi na balabala baza kozela ke Marius akabona na mobali na ye mpo baya kokota na ndako ngai nsima mama na bino andima kotambola na liputa na tolo mpo akende kobundela ngai na bambanda yako kobunda te yaya osala baje wana boza kosala te ngai naza tumwa bapapa oyo boza kosakanela wana te kamwa papa moko boye te nakosonge pa na biso na oya kosala nini la mama yebisa yaya na yo akeba yebisa ye akeba te mpo namoni ke akomi kokoma na makanisi akoya kozonga na ndako aya kosala nini tonton efalekisi aza mobali papa ti basi ya bato mitu esala malamu te asiporte Oui, tu n'as bien la baguette française. Tu ne comprends pas ce que ça signifie. Hein? Tu sais ce que ça signifie? Baguette française. Oui, baguette, c'est... Ma belle, non, je t'ai dit franchement, il faut penser sur ça. Ah ouais, papa, maman, tout se défendre. Maman, papa, ma papa, un peu tolérant, mais maman, donc, bien. Est-ce que ça m'a pas pour l'expliquer? Les wana. Soki amoni ça ne va pas akende na église akende ko yebisa pasteur. Ye Marius na mobali. Si bazalaki na ba parents. Pourquoi yaza ko wela kaka? Okende kufunde pa parents na bango te. Ba parents na bango ba yebi ndenge ya ko conseiller bango. To akende ko yebisa pasteur. Baza bana na nza. Ba yebi Yesu. To wafuka malukelo na nkolo. Ndenge nini kimekota na kati ya ndako na ye. La mama kubandela lisusu kwa na keso ki yaya na yaye yebise ye papa ba je oza kolinga kosala wana lingi atamuke est-ce que ça koyoka ngai biloko wana nta mama na yo bo ozete ya koloba ke ote kanga biloko na yo ya kana ndako awo mais ndenge yo yebisi ngai boye ngana za papa za moto ya chaka kimia nalobi te ke na kotika pa mandengo wana ifo na sala tuna benga 9 na solo na chiffre na yebisa ye bakamonini za koleka na ndako pona koluka kucha kimia oya boti mwana mobali aboti mwana mwasi oya boti mwana mwasi aboti mwana mobali soki problème ezali biso baboti nde mutu tukoyeba koboma moto wana osako yo kanga bien donc yo komona pasité ngai moko na yebi eloko nini nakosala eloko mosusu boza koloba wana mpo boza koyeba te ngai mpe naza papa naza na motema mama na bino banda Angel Kabango awuti na poto aye ye komi nyonso sokala mukina tongo te nasala zuwa te papa tanti Angel aseni te faut esande mama tanti Angel asali ye sokala mukina tongo chérie na sina bongisi ba biloko na yo nyonso programme ezepa ya mama soko abimi wana kokende tango ezaka ba absence yango akende kotala oyebi ki avant-hier alalaki kuna ndenge ezali wana confinement 21h moyenne azonga lisusu na ndako ezalaki te couvre fête papa il faut ayebaki naza na posa na ye maman tu vois en droit pénal on dit l'infraction est individuelle c'est ainsi. Bonjour maman. Donc sikoyo akazisika mosusu yofanda naso na poti na ndako epuis molobokile oyo kanisa mosusu osalelo te osalelo te tobeta masolo ya place okoki tobeta masolo nde moto oyosalaki osanga confiance mpe eloko nini ezala relation na wana tovenete tubele na afrique disi otolinga te elambo na neti masolo Tout ok. Oui, bon, on va prendre le temps de parler de ça. Hein? On va prendre le temps. Yosko Web, sa maman, que tu venais, c'est ma tante. À chaque fois, on a de l'obi loco,
maman mon a ndinga ma bête, tu vois un peu. Parce que la Sophie que je dis non, c'est ma chérie. Moi tu l'as même singa ba. Tu écris tout venette, non? Tante, là la répète pas. Moi ça ça les gars. Chérie, moi je dois partir. Maman, j'espère que tu dois partir. J'arrive maman. On se paye. Je t'aime. Mais la route, moi, si mon route, ça va, moi, si on a pas na mbongo. Liberté. Tu sais, mon frère, dans tout cela, moi, je te condamne. Pourquoi je te condamne, mon frère? On est des amis, mais tout peut s'en faire conseil. Moi, si on a soit comme un niveau, à se permettre, à si ma madame non en autres, faut que tu aies. Moutoune Sarah Malam, t'es liberté. Non. Bon, on peut Moutoune Sarah Malam. On est pourquoi? On est des responsables, mon ami. Bah, moi, madame, nous avons fait ça, respect bon. Alors, voyez moi, on va donc nous tenir là. Ça n'a pas de sens. Alors, pour Nangaï, quand on a des économies chiffres, vous allez des économies à Mobali, n'a jamais pour une passe na yo. En aucun jour, mon frère. Quand tu as là, on a tika yango. Parce que hier aussi, on a salon à laisser au niveau pour avoir tika été. Ma bêtise à bon pas chez moi. On va limoger directement sans pitié, mon frère. Femme légitime, maman n'a pas. Oh, il y a simba bon moïnayo. Parce que bien ensemble, si ma paix m'a monté, mais moi ça va empoisonner. Moi ça va livrer, on m'a pas de ça pour ma belle. Ils sont mis bali, tout le monde a mis. Les bases sur la carte sur ma yelle. Moi ça va bien ça finit dans le temps de mouquet. Alors tu gagnes là aussi, voilà mon frère. Des places pour ça que on met là, on n'a pas délire dans le somme, on a mon associé, on a dit. Parce que n'enga manqué madame là, donc en manqué moi c'est un peu d'eau. Ils ont des pans, ouais. Ok. On dit que moi soit depuis quand on a eu un problème. Là qui pas que tout est liberté. Oui, puis comment on l'a partout. À comment on menace partout. C'est ce qu'on a voulu dire. Parce que le chiffre 9, écoutez. Ni na mbinga na yo. Moi c'est pas ma pizza bon on dit qu'on met ça partout pour que ça ngamo. Mon cher, te maramboane qui paraît qui mbinga bani. Oh, na moi c'est ndako ça va mais na bana mikeba bana te dans ça mo sende yo camarade. Mission mon frère. Ni les ont marché. Maman, on a ça. Si on a fait la camarade, le beau oloba qui fait la reçu dans le tas. Le luna qui fait la zone qui a ton azaki nanda tout ça dans le camarade. Je peux la faire. Si on a envoyé bazanani, c'est collègue naman, collègue de classe. C'est quoi collègue de classe? Dans l'université, vous avez des collègues nous soutiennent, collègues comme moi quand ils ont la naïe. Maman, quand on m'a dit pas ça, mais il va où est-ce qu'on va porter les dossiers, l'examen, comme tout ça, expliquer, tout le temps, on est à comprendre, tout le temps, on a besoin de comprendre facilement. L'auditoire, mon bimba, au besoin, on a besoin de ceux qui 1000 élèves. Donc 1000 étudiants. Quand yonde, quand yende, mutazama yele, makasi koleka. Maman, qui est dans la nende tout le temps, on a dit ma bête, mais qui est dans la nende tout le temps. Est-ce que ça, on dit ma bête? Merci. On a moins qui fait. Naza mukolo na yo ya bambula ebele. Beta po yo zo leka na pe na likaka. Biso totindi na université pour que kota. Totindi na université te pour que kosala n'importe quoi. Totindi otanga tozo dépenser mbongo ebele. Yumuko yebi kangana numuno songa azolo ba kochaka mote songa azolo ba ko chaka mote parce que na comment remarquer songa na zolo ba yo zolo zongisa na plus maloba te na zala droit parce que tu futa mbonga belé lelo soki problème papa na hôtel ayote a hôtel ndengai mama hôtel ayote
wana no okoma mwana ngai ozasu mwana ete okoma mwana na yo tala makama mwana na yo na minute ozana mwana na biso bibale po problème na nini na lobi na yo fais gaffe na yebi oza jeune fille oso komi na université mais yeba ya ndenge ya kotambola yeba ndenge ya kocontrôler et d'ailleurs na âge na yo okoyaka na ba collègue na yo na kati ya ndako awa te ba collègue na ya mibale okoya na bango awa te merdi oyebi gane toza bato baza te toza biso mibale moni mwana mwasi wana premier jour oyo nakutana na ye même yo soki azalaki ya yo ondima te comportement oyo akoma nango nzoka motuna esalaka bien te nga nayebaki te soki lokola oyebi ozo baprendre ngaki azomena soko na nzela yo kozwa mwa totike na poste la police bakangi wana oluki makambo oluki makambo mon frère mais yo oza pere akoloba ti bakoya kosambisa ngai non je peux pas faire ça eloko eza plus grave d'abord mwasi na ndako kuta ayebi amenace mwasi ya ndako alors pour mettre fin avec la fille que tu bakanga yo ozobakewa kosambisa yo ngai na moto seko olingi oseyami liberté nakuwa na yo na ngai jamais tokokota na makambo wana on est des responsables naki ekota na makambo basambisaka nga na bacommune mais ce que donc ozandele tovandi besoki oseyami awa apanzi masantro omela bandi kokole biso doit accepter na biso oui c'est comme ça c'est ça que tu viens me dire na minute nde toomela bo soki abimi oboya aza bo mais yo nde moto omaîtrise moi oh chiffre Genève ngeleme tayo tipo za pérenne eza qui pérenne donc ba sentiment na yo lenga na maîtriser matama wana oh mais bien sûr yo ko maîtriser o ba non ça bo ete ngamba mona duzoli na kei après to koyeba ndeni to ko amenacer Mario senga na okoki ko maîtriser te pe na lobisa ete c'est yo mobali seke na olongolo ko to zalaka je m'en fous ngai na olongola muninga et oui que tozaki comme des kiro Patrick Vuma leader il go ba combe invisible pour azam tuna misala ya DJ bagenda si tu as petit yo so akara basi mo amina sala biso basi boli wapi na chance à basi te à part moi sur ndako ozo ba makam mo ba tina te mais oui mon cher wana komo déborder non excusez-moi la retirer mais bingolinga basi boli te mon frère on est des responsables il y aura un jour likamki ka camarade likamki mona bato seni mona bato que liberté na tout liberté te maman mais c'est quand même na respirer ta mokie ah bon mais pas nango respirer te parce que ça moi nous a toujours na scène ngai yo koma moboti te nga na okoma yo te yo ndo kolanda ba ordre o ngai na kopesa na papa na yo to kopesa yo oyebisa biso te na makasi que il faut respirer zwa ndako na yo loko comme déjà na âge il faut respirer zwa ndako na yo zwa mobali na yo kele kofana na ndako ozosekisanga nga na osekisa yo keba na yo keba na yo nabi keba nga na lobi na yo attention na lobi na yo attention koyela nga balire wana ozoyela te na âge na yo koyaka na bana mibali na kati ya ndako te so maman soko tingana bango totemela point na lobi soki ezali makambo ya classe esukaka kuna na université awa na ndako na nga te esuka na université nga na kobokola ndenge nga baparent na ngai baboti na nga babokolaki nga ti bakufi ti na ye kobala tata na yo ti na boti yo koto mofana na tanga boteleli nga lisuka maman bilobi bocomprendre makambo te monde déjà évolué maman université te komisi boye mais eza mpona bongo te monde déjà évolué ok nga na yebisi yo oyo yanga yango wana eza na mbala ya liboso mpe ya suka so namoni su garçon wana awa yeba na koagir mabe na koagir mabe basukaka na université nalobi basuka na université yo kendaka mpe bapara na ye na minute oyo oza nanu mwana na biso nyonso okoki koyaka na bacollègue na mibali awa te eza respecté nakoli mpe te okomikaalika mokika ya ngai na baluka nazonga ngai nazonga retard kanga naokende classe est ce que okoli sikoyo elingi oloba nini okoli elobi nini mama na bino ndenge mabe te ya bongo tika mpata moto arespira kati nabimi te naza na salon wana nakona biso nabe nanga kati ya salon osanga boye ndeni yosa yango opesaka masolo wana ti lelo mpe wana avandika oui
na ya kuna. Eh, je m'en sors yo banga te bon moi si. Eh, attends zate papa, on ne sait jamais. Yo tu vu na risque bende nzala ka. To kuna pas que ça. Nga za problème te, nga ni problème na fenu te yo moko benginga. Ça va na zo ya no ya ozwa. Merci chérie, je t'aime, j'arrive. T'es là où mais t'es cassé. Moibi ayakase koiba kobebisa pe kopanda. Les 2 jours à peine au Tigina de la champagne plein. Ou son crédit aux zones de sud ouest. Oui, mais la benne qui non, c'est ce qu'ils ont dit. Il y a ni la bouteille, ou ni la tête. Et la benne ensemble, ça, tout le monde se met il y a un épisode qui est dessus. Mais qu'est-ce que tu veux ça sur on a un peu ça, la saleté, ça raille. Oui, tu comprends. Moi, je suis responsable. Oui, mais que moi, je suis la rambote, bonjour, au moni. Ils ont un bon c'est que faut ça. Ok, bon, c'est quelle année ça est? Qu'est-ce que c'est un bon? Ça va calmer. Vous avez pas bon. Nous avons pas de millions de est-ce que nous avons possible? Pour nous, on va risquer de la télé. Mais c'est que soit quand on tire au jeter, il va bien. C'est pas ça, c'est pas l'amour. Frank kitambo paneli Cohen. Abenga nga isinga ba voile yaki wana ya concerne Karine Cohen. Donc fona kutala ninga nga mo wa bala. Faire petit bolamba. To bali saka ba ninga. Eh mama, tanga tango ebal bébé tanga bala. Ko ba tana. L'état passe. Maman, papa a solo nante. Mais marusa yaki awati. Marusa yaki. Aya kia mkolo. Oh, po papa il saute ndeni. Eh, tout le monde a un aide sur place. On a apprécié les gens, il faut vivre. Ça y est, papa, on a épicé le côté, tu as dit, ah, bête, on a fait sauter le mois d'ailleurs. Oh, papa, tu vas oublier. Voilà, on peut aller négocier ça que moi d'ailleurs. Ah, pas oublier. Maintenant, je suis peu maman mienne. Il y a ma oucha yaki, et puis que tonton chiffre 9. Elle a filmé mon peu ça la madame de la peine avant. Si na niveau tout et ça la bien té fiana c'est parvenir à côté misate ya marus babunda ya marus tango ka fiana epse bon aya simba fiana obo fiana betaye si na niveau na maman mais chiffre ne faut pas encore tu es bisi papa chiffre 9 ngo yo na yebite so ko komata ni ko la ngoma mangenge na yebite papa pandi papa zone para tonton 9 mais ngana vanda kana ndoki na ndako na vanda kana ndoki na ndako ndeni likambo ko iko solo mona likambo za clair mwana zo nyokwama mwana komika nyoso tension mati tension ekiti de nyoso ne pa papa na bino zo mona koza normal de mwana vanda pas chiffre 9 anyokwama tala niveau qui pas chiffre 9 te ni ba nyoso za la bongo te wana ndenga akosi yo ngana zala ki soki na yoki tato alingi na kei pesa zali na panti masanga na baby si ba mesa na buki bakiti na zuye to ina ndako ndo sali bo na bode ko la to masekite ni puta na to po pesa somo poto ko mona ai
azanga telikamba koloba il fallait Marius alanda ndenge nga nazaleli po chiffre 9 azosala Marius boy po chiffre 9 azosala kindumba moko wana penda ezesu kindumba te komi nakobenga ngoni nayebi te so nakobenga ngoni ana kindumba moko zozanga kaka ke alinga nanga maboki place chiffre 9 afandi kuna alinga bana basi nyonso na quartier na musala bakamadi ya Marius nyonso asisi na kolo donc chiffre 9 akata nzoloko ya kindumba akata nzoloko ya kindumba mobali ya soni etikala kaka lingo un jour oyebisa soki no chiffre 9 adirage ki obeta beta okoyebisa ngai okoloba mama na peso réseau chiffre 9 adirage ngai alors totika kaka Marius akufa azwa maladi na yebi te ba petit ça le mwana na test akozanga maladi ya Marius toto chiffre 9 asisi na makasi tina niveau kolinga bata maboma vraiment mito sala ka bete oui maka mususu mobali ya osala et puis soit ta courage loba mais soit eleki oza na courage loba to ko ba kisengo nazozela pa na bidoya nazozela ya to luka solution pona mwana to ko tika mwana bongo te oyebi musu ba biso zo bongo makambo susi na mutema oyebi lobi à la longue oyo ko porter mwana makambo ya bomba nde motema evimbi zo ko kalisu tele motema bomba nde oyo kako mort subite o abeli kutu te kaka fièvre muke mutakufi makambo ya bomba de yango ne loko biso to yo risque to perdre Marius yango yo lokola mwana zana na mwana nzoto makasi to luka solution lokola biso ba parents na to za vie et puis comment regretter maman toto dudu ngondi tanga alinga na ya Marius sawa ya Marius asalika show mobali ya mbinga moi kimbinga ngo makambo suko ta ka apparence mobali te tala no zo benza to observer mobali ta ba comportement na ye siko tonto tunga moi c'était baza à l'aise mais te ya Marius ndanga souffrir parce que zande mo pena yoti mobali wa yake ya mobali a olbi te yete azaba niveau na ngai te camarade na ke yo no zo ke luka lobo ba mariage o camarade na zo ba o mwende bozo l'exata bino ba Marius bo ba zoba mibala bien ba oyela bino bozo boya o kendo kutana kana même mobali oni Marius abali yo ko kuta de ka o chance Yimbila